Ok. Oyo bato oyo bazoteka na marché central, bato bazoteka ba jus oyo bomoni oyo, ba jus oyo soki ofungoli yango elelaka te, ba jus oyo elelaka te, jus oyo bato bomela yango lisusu te. To retrouve ba place oyo bazosala ba jus oyo ezali mpona koboma population. Oyo nyonso bomoni oyo ezali fond, ezali fond nde yango wana esengaki tosala mosala oyo. Donc touti kokanga bango na marché central, mais ba briefing na bango bazalaka mingi mikolo ya bafeti. Baji oyo nyonso oyo bomoni oyo ezali milangi oyo bobwakaka bwakaka na babalabala, nde bango bazosala na yango baji oyo. Ah, ya solo vraiment. Elelaka te, eza oyo ezonyokola bato ba maladi ba epidemie oyo akangi yango na super glue po efungwama te. En tout cas mutu asomba lisusu jus na balabala te mpona koevite bamaladi. Awa toza na cité Pesho na Kabondo na poste ya Légion nationale d'intervention. Je pense que boyebi obengaka uwa uwa. Toujours. Mosala kitoko. Mosala kitoko. Légion nationale. Ah. Eyokani. Opération Chop. Même moral. Na ndenge alobi. Ah, basalopa bango. Bango nde bazwi ye vraiment. Ah. Eyokani. Eyokani. Wa, komanda mpe yo. Ah. Tokangi bango. Opération spéciale de la Chopo. Légion nationale d'intervention anti-émeute, anti-terroriste. Oyo baza bateyo, ba-terroriste. Tokangi ye azokende. Sala kitoko. Eyokani komanda ya place.